Mbote na bino bande konanga baninga na nganyo soma mbote bokota na Riet Kilumbu Shembo TV bomi abonné masolo kitoko ezali kolamba kitoko ezali lelo toza na lisolo ya papa moko boya Amerika pesa ki ndenge basala kayo to baye moko nda misela kama be azaka na mwasi na Kinshasa apesi dote yenda devoja ka mwasi wana lobi ka kobala ka mwasi wana ye chance monani ake Amerika lobi moko nyoso chance kumona naka na kubenga ka mwasi na ngai ake kuna na poto asali musalati azwi mbongo azwi atindeli fami na ye abe kebolo kilanga mwasi batunye siko mwasi no msusu na tebolo kilanga ka mwasi kobala fami pe bakeyi bake kulukile mwasi zoka ni bakeyi kwa mwasi wazaka pena fiancé na ye akompe na kobala ake kuna babeti kope mwasi na bibo za na tona fami na ngai ake kuswa na mobali yoka kope zabo ezabo yaka kandena bandaki libuso mobali wabi ye ozola la mikole kuma na onka kandengwa na basistema ndengwa na mwasi na ngai yo kende bota soko kobota kobota mokobosa na nga mobali na auto kobenga ngai to kosama solo mwasi basali ba démarche mwasaki na poto akomi na poto kuna boti na mobali wana Amerika mwana moko kobota mwana moko wana azwi musala mobali pasaka musala zonga na pokwa zoka ndetanga osala musala mama tini ya kane mobali ba 10 chiffres pe entre temps akosa démarche mobali na kota ta France abeti beti ba démarche titi mobali akota ne France pa solaka ekomi siko mokolo ya dernier épisode mwasi na tonga sokoli ya sokoli mwana nzoka nda prepara ka sa somba ba tike nyoso ndinga kolanda mobali ni akala wana ya Kinshasa na zana wa zana kati ya France akomi kuna azwi mwana atiki mwana libanda azwi valise ake pisi mwana ko budget yo fanda atina air dadi na yako ya papa na yako ya ye azwi ake musala ake aéroport aéroport tiketi ake Paris depuis atika ki mwana ba voisin pende ba zapi ba sungi sungi ya mo ba ta ah mwana no voisin bi maki na mutuka na tika ki ya na zungi na kutika ka kufana mwana mukebwe akoti na ndako hello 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 mututa zundi mwana bi mututa zali mama baki na fanda kaka na kele sikate voisin azwi mwana wana amemi na ndako na yeye kome mwana na ndako le tibu tu ba 20 papa ba ngwa zungi musala akuti porte pour lele ah benga benga voisin tali boy mutu kiza kuna azwi mwana ayende papa pana abi mama na maki de pitongo yango de sikone ko zo sendenge yo ye mete beska kenda kite papa na binga pe banako benga mama ne de pika la zo ndi manete nga kasi lokola tam suko telefone e kufi to eza azwi problème a telefone banda ko benga police papa na ko mitu a mi tracasser benga police police yo ne o a raconte histoire ndenge zalaki police ba cheke be seke bo bas na franja ki na vol ya tongo a kenda ki Paris mo bala tika e paniki butu mo bimbana a bandi ko benga ba famille solution pour joindre wapi ma bala bino bat mobali la kabatu basi bino bat pulinga babale la bino basi bozo kamino bat pulinga babale mino mibali masolo za milai simanango wana mobali abe ba 23h alali aka telefone lingi donc ce telefone li penda ya zo lenge na mwefwa a joango mwa sa bizanga yi ezanga webitanga ko balangano balakanga na zakati jana mobali nanga kutazana na Paris nazana Paris yo batela mwana ka kulisa mwana ma akobosa na kanga mama na ete zala bien ba moko mobala okindengwa na kati telefone mwa sana bingo bala zoni maso telefone te e ko kwa mobali pe ABC fami babi keka Kinshasa ke luka mwa sio moko ndisiko avoye jina mwana ni ba komiti na Kinshasa na Kinshasa un jour akenda ki na vi afandi ba afanya zomi la mwa secret ata ka mwa smo wa zo ah mwa sa okelo kwa na fiance na nga kalona sundola ka moba mwa sana pa zo bi ole ti mobali na ngai po ya zaki penza tala mwindu apenzi ni ka mobali na nga o mobali wa sundola ngai ba mota mosa kumpimena apenge na kombo mobala stuki mosa aba yambani wana okoma wapi ozongi uti poto abia na utaki poto na kina mwana yoka makamwa sasa kinga ba mobo bala kapilite esko bala mosa abi namna bala te na saka kutanga klase kasi yo kima kanga yo kosa kanga opesa kambonga libala ta ko benga mutu mobala beti mabongola na vi limbi sanga ye nga yo na zunge lyo nga kana balo mwaso ba fira bana basi alingine te alingi tete o mwende ngo sala kanga il faut que les pana bisoka ko kelo ko futa bona bona abi bon to ko te funa ya dubina famina na ya ya na famia mwasi wana o a devejaka o a bakaka ya india ko bala kai opesa ka predot ne alobi na ina après ça d'autres na ça démarche na zo mwasi na ngombe ba crise ango a Congo ndenge ezalaka ba famille crise ba nga ko sandeni ba nga ko sale lokote
bandimi pe basali mwasi wana démarche kosala mwasi a démarche mwasi wana akenda po tobetili elo bafana na mwasi na ye wana ya oyo ya bomwana oyo apesaka mpe mbongo ya libala yango nde bandeko botika kobalelaka basi kolinga te bayelo mobali kolinga te bayelo mwasi oyebi eta dame na ye te oyebi te sika auteli soki mpe atikaki ndenge nini bato bakoma na basysteme ataza na libala azwi mobali to azwi mwasi ezalaka nango kaka cop botika bizaleli wana nde abaki napesa histoire na ye ekosalisa mpe na bamisusu oyo mpe bakoma bazwa kawana mpe bamisusu bako oyo baza na kawana bazolinga basalela bazala mayele oke na kati wana suite nango abaki ya kopesa ngai so ndenge baévolue na mwasi wana oyo ya ye atikaka na Kinshasa mbote na bino nyonso napesi na dini bola mbote papi bola mbote na bato nyonso ba émission mosusu ekoya bokota kota na Ariette Kelumbu chez Botif bomi abone botalangami bokozwa masolo kitoko bae.